Bote mingi bandeko ya télé Tchangu toza penda na sengo mingi ya présenter bino émission à lelo entretien à lelo et yambi pona bino ndeko Blanchard Mongumba azali cadre nakati ya ba université populaire ndeko Mozito asalisaka pe communicateur ya ba tribune ya ndeko Mozito na ye penza to kosolola lelo vendredi 9 mars toyoki yango na information penza que bandeko ya palu ndeko Mozito pazaki na kati ndeko Lugi Gizenga pe bandeko MLC na Front pour le respect de la constitution ba salaki penza réunion moko pona kosolola makambo ya élection pona kosolola makambo oyo etali sécurité na mboka. Est-ce que tu veux que Palou MLC na Front pour le respect de la constitution bazolinga bakende vers ba alliance moko pour na ba élection en tout cas ndeko Blanchard Mongumba ko pesa biso eya na mituna wana ndeko Mozito est-ce que ba akozala pe parmi ba candidats oyo ba koluka ba vendre sika moko ba pona moto moko est-ce que c'est possible que opposition za na candidature moko za na candidat moko président de la République tokobosa na peli kamba ba vache ote na ex-province ya Bandundu ndeko Mozito boyebi akitaki na terrain atalaki makambo de près amonaki nini ndeko Blanchard Mongumba ozaki na suite na ye akobeta ya biso lisolo pe bokoyeba yango na molai de sokotikala connecté. Maître Blanchard Mongumba mbote maman toyambi yo na émission na biso entretien na télé Tchangu. Il y a les bosso actualité, tu peux apprendre que Palou na MLC na Front pour le respect de la Constitution, bah otiko solo la ma solo pour la élection, so koko yebisa biso yo zali moko o za na cabinet il y a ancien premier ministre Adolphe Mozito et bisa biso pour y a pas zalaki les kamango zalaki nini. Merci mingi maman pe na pesi balandi ya télé Tchangu mbote mingi po na yebi ke na Bruxelles na Europe bandeko balanda mingi télé Tchangu na pesi bino mbote balandi nyonso pe par rapport ya montuna na yo effectivement nazo confirmer que sika oyo tozali après-midi mais na tongo ya lelo vendredi 9 mars bandeko na biso ya MLC pe nengo lobby délégation ya parti Lumumbiste unifié et Kambama qui na porte-parole topé secrétaire permanent et à partir du Lumumbiste unifié en Andekologi Gizenga pe Nengo Lobby ancien premier ministre Adolphe Mozito azalaki de la partie parce que yende nakati na lingomba na palu ye mutu azali ko s'occuper na makambo matali bongo maponami na mboka na biso to pe na parti Lumumbiste unifié yango moni lelo bayokana ki bakutana po ete batala ndenge nini bakoki ensemble kotala ndenge nini ko cheminer par rapport à actualité politique na biso par rapport à ba question électorale parce que nengo yebi maman année 2018 oyo ezali année oyo esengeli na peuple congolais akende na ba élection ata ko ezali na retard ata ko ezali na violation ya constitution mais mieux vaut tard que jamais yango moni bandeko bakutanaki bameki ko solola autour ya actualité politique nyon surtout pe basali batie accent mingi na matali bongo makambo ya mapona mindenge na lobi na toko koloba que alliance moko ko salama dans le tout prochain jour entre Palou na MLC na Front citoyen na Front pour le respect de la constitution. Bon maman moni tozali na politique eloko moko ezalaka impossible te na politique eloko ezali malamu mingi ndenge même bible elobaka yango ezali malamu komona balingami bandeko ko demeurer ensemble yango moni bandeko ya Palou na MLC na Front pour le respect à constitution lokola bandimi kokuta na po ba solola ezali déjà espoir monene po na baimboka o basepelaka na mangomba politique wana mibale parce que toyebi que na kati na lisolo wana ndenge balakisi na communiqué de presse o ba mo basali tango babimi na kati entretien wana balobi que balobeli 4 points. Point liboso ba mikai koloba autour ya processus électoral pe makambo ya machine à voter balobi na kati wana mingi mingi non esengeli batala ba technicien na bango bakita batala sur le plan technique le lengeni ni machine à voter yango ezali ko se présenter pour moi tricherie ezala na kati te PMI balé balobi et que date il y a le 23 décembre pour la élection tour oyo esengeli te tozo glissement mosusu parce que moni to utaki na 2016 ba memi biso na glissement en 2017 le to komi na 2018 to lingi li susu te to ko sa peuple mbala misato
déjà peuple asi akosami na ba acteur politique et sengeli esuka yango moni tango bandeko bakutani balobi en tout cas il faut ba fongola misu na likambo etali date wana ya élection oyo ya le 23 décembre 2017 et sengeli te bazwa lisusu ba raison mususu ya mibale balobeli makambo ya loi électorale pe loi sur le financement public des partis politiques. Loi électorale moni nakati mo ba innovation ba tchena kati zali mambo oyo ya seuil wana ndenge bato bazali koyoka pona kozwa siège na niveau national et sengeli lingomba politique na bino bozwa minimum ya 1%. Pour qu'on siège na niveau provincial, lingomba politique na bino esengeli na circonscription provinciale bozwa minimum il y a 3%. P et loko ya motu ya on de Adolphe Mozito d'ailleurs hier en tant qu'ancien premier ministre abimisaki 17e tribune na e et pas iwapi azalaki kolobela déjà possibilité ya kosenga na l'état à appliquer loi ya 2018 et à 2008 pardon où ezalaki promulgué sur le financement public des partis politiques. Yango moni amekaki kotia yango pe na sujet na masolo na bango balobelaki yango batala ndenge nini bakotia pression na l'état na moto thème. Donc l'état a financé ba parti politique. Oui, loi na ezali kolobani ni loi ezali kolobaka et sengeli na l'état a financé ba parti politique na hauteur il y a 2%. Na hauteur il y a 1% pardon parce que ba parti politique ndenge to yebi bazana mission ya ko éduquer civiquement population et na kat na mission na bango ya ko éduquer population et sengeli l'état a subventionné bango et sengeli na l'état a accompagné bango ya moni na loi na 2008 ba prévoit que l'état il faut a financer ba parti politique chaque année à hauteur il y a 1% ya budget national chaque année P et le bill sous que non l'état et sengeli a remboursé frais il y a campagne électorale où les partis politiques basés engagés. Ceux qui partis politiques a mis sur le pour ça la campagne électorale quoi qu'il n'a pas ami loi et lobby que il faut l'État a mis sa mise sur le en hauteur il y a 2%. Moni que loi en gros depuis ils allaient promulguer ils allaient prévoir que na législature autonome en 2011 si en 2016 l'État est singela qui a foutu à mettre moni uta tokota qui n'avait élection en 2011 on a 2012 2013 14 15 si en 2016 l'État a tigala ko appliquer en moto ya monde de Adolphe Mozito a singa que et singela na l'État a sala que loi na ils allait appliquer parce que ils sont en vigueur ils en nous abrogé ça n'a pas de raison il y a pas de raison plutôt il y a ko zanga ko appliquer ya moni ba check ya mon deuxième point na bango ba sololi. Troisième point, balobaki batala nengeni ensemble bakoki ko résoudre kota la nengeni bakoki ko entrevoir solution moko définitive pour na makambo ya insécurité na est ya République démocratique du Congo parce que yebi que parti est na biso ezalaka toujours objet ya ba visitation ya ba groupe armé tout ça alors et ça la biso qui miate parce que biso tozana ouest awa tozala kana moi sécurité tozala kana moi qui mia me bande kona biso bazali ko kufa mikolonioso ezali ko tungisa ba parti politique wana ya monde balobaki que na masolo na bango et sengeli faut ba lobela pe pe point suka ezali point 4e au balobeli possibilité à ko gagner ensemble les élections à venir et pas iwana nde motuna na yo na répondre ça que ba lobby il y a na possibilité que tout comme on a un moment que non tout ça l'alliance tondimi biso candidature unique candidature na niveau à la présidence de la République candidat moko pe na niveau il y a députation nationale pe ba élection mosusu to ki kota la ndenge nini ko sala coalition ko na ko sala ba concession ko tika ba circonscription mosusu e pa ibaninga bazali makasi ba présenter ba candidat na bango pe bongo na bongo donc voilà un peu na mokuse masoloni ni bande ko ba uti ko sola na tongo ya lelo pe ba lobby que lokola bango baza ba cadre c'est vrai tout ça qui na secrétaire permanent il y a parti le mombiste unifié na secrétaire permanent adjoint de Adolphe Mozito mais côté à MLCP tout ça qui na ndeko Fidèle Baba la wazali secrétaire général adjoint il y a MLC na ndeko Alexis Lenga pe coordonnateur il y a Front pour le respect de la constitution monique baza ba cadre ya minene mais en tant que ba légaliste balobi bango bakutani basololi mais bakosala rapport na ba organe misusu ya parti na bango pona ezala acté que to kotambola désormais ensemble na masolo pour toyeba ndenge nini tokoki ko sala ko formaliser de manière définitive ou de manière pérenne
coalition wana to pe alliance wana pour que MLC Palou pe bandeko basusu parce que et c'est encore ouvert bandeko basusu ba occupé koya pour na to kene ensemble. Alors ndeko Blanchard yebisa biso nanu est-ce que Palou lelo ezalaka la majorité présidentielle alingi akata singa la majorité pour ça la plateforme mususu na élection ezali koya. Bon, maman moni motuna wana bandeko ya poto bazali kolanda biso esengeli ba comprendre une fois pour toutes parce que to pesa kabiyano na motuna wana mais ezonga kambala nyonso tout. Palou, c'est vrai. Ah, il faut préciser que naza porte-parole à partir du Mumbiste unifié, mais naza ko répondre à la question na lokola analyste, lokola élite ya mboka nangai. Parti le Mumbiste unifié to ebie que basala ki accord na majorité deux fois. Il y a les bossos ezalaki na 2006 où ezalaki public na niveau ya Grand Hôtel biso nyonso to monaki yango bazolobaki ete basangani na majorité pour une durée à 5 ans législature bazwaki de 2006 kino na 2011 et tant que bakomi na 2011 to kina maponami ba eko ça la deuxième accord où balobaki que non to renouveler le sous 5 ans mon sous Léo Moni ezwaki de 2012 à 2016 mais maman lelo o to ça na 2018 bandeko ata o baza ba juriste te ba ebie que soki to yokani ngana yo que to sali contrat to sali accord to sali alliance pour na dire moko songolo soki durée wana est commis à terme échu ata to lobeli yango polelete ata to sali déclaration mon côté que alliance est sili to pe contrat est sili de manière tacite et lingi koloba ete lokola contrat les ana mikanda le baki que durée na chose à 5 ans et que 5 ans ici est coquille c'est que na pratique topé na ba texte sur le plan de droit les alliances les ali sous-souté mais les lots ceux qui parlent azali ko tambola bazo mona toujours azana ba membre na gouvernement les ali ndenge tozali ko mona bandeko ya opposition baza pe na kati ya gouvernement to lobate que bandeko o ya opposition baza na kati ya gouvernement ba sali alliance na bato ya majorité. Mais qui na mikoleleka qui parle bande ko menacer ko quitter majorité parce que bo perda qui poste à gouverneur na province moko na ex province ya Bandundu ba comme ko menacer ko quitter majorité donc c'est que bazali ka na kati ya majorité présidentielle siko na lolenge nini justement to mona ki Adolphe Mozito atamboli na bamboka ebele awa na Congo bande comme sou balobi aza pressenti candidat président de la République na compte ya Palou lolenge nini Adolphe Mozito kokota na kati ya ba alliance bazo sala en tant que MP to en tant que personnalité ya yemoko. Expliquez-moi mon bandeko. D'abord maman esengeli bandeko ba pour un sondage pas bimi hein Adolphe Mozito. Oui ben yango moni eloko na lingina pesa ya na mutuna na yo na sondage soki ndeko Adolphe Mozito azali ko bima chaque fois ezali pour na biso c'est vrai ezali sengo photo sepela na yango parce que moi en tango akendaka classe alukaka toujours soit résultat à malamu mais qu'à cela ne tienne tozali ko tout est la yango toloté tozali ko sala yango le lendoté par contre biso tozali ko considérer que ezali nde mokumba charge ya monene ou bandeko na biso ba congolais bazali ko pesa ndeko Adolphe Mozito pe aza conscient na yango ba ponaye pour a occuper et si comme moko songolo par rapport à ba élection ezali ko ya akozangate akozangisate ko yanola na appel ya bandeko ba congolais mais il sengeli na loba que ndeko Adolphe Mozito musala o azali ko sala soko tali ba tribune depuis alongwa na primature azali ko produire chaque fois makanisi na ye vision na ye pour na Congo na o to bengi ba tribune wana pe to lobela yango penza ba makanisi na ye na nzela ya ba université populaire o biso ba collaborateur na ye to animaka na bandeko ya ba parti mususu o to invitaka azali ko pesa makanisi na ye na ba dialogue vertical pe asuki wana te ndeko Adolphe Mozito récemment auto ko sala tourner moko ya monene et pas wapi alobaki mboka na biso tozana plus ou moins 144 territoires. Alors na 144 territoires on a soki totali ba condignon sur ya Congo uta ndeko Joseph Kasavubu kino na moyi ya lelo ndeko Joseph Kabila ezana président mon côté to ezana élite mokambi mon côté oyo atambola na 144 ou 145 territoires wana ya loba ki fami pe sa défi wana parce que ceux qui olingi ozala na ba ambition ceux qui ozana ba projet ceux qui olingi olobela ba congolais
de manière générale esengeli okitaka na ba milliers na bango pona koyeba ba réalité na bango ndenge nini bazali ko vivre yango moni asalaki na mikolo eleki tourner moko oya tambolaki na grand bandundu nyonso ba nouvelle province ndenge komi démembré wana atambolaki na ba territoire na yango atamboli na ba territoire ya ba province ya Kasai atamboli na mo ba territoire ebele donc atambolaki na plus ou moins 12 territoires pe ba grande ville mususu lokola Kikwit lokola Chikapa atambolaki na mo ba ville ya minene wana ezali kolakisa que de Adolphe Muzito tango aza kotambola tango aza kopesa ba makanisi na ba tribune tango aza kopesa makanisi na ba université populaire pe ba dialogue vertical azo kutana na ba congolais azo côtoyer bango azo mona ba réalité na bango azo sala effort ya ko répondre na ba préoccupation na bango en termes d'idées en termes de vision en termes de projet ya on moni ezali ko sala avec un sondage bandeko ba moni que c'est effectivement l'homme politique oyo azali na souci ya mboka pe ya bayi mboka et mais aza critiquer ndeko Blanchard avant zo mutuna na maman et loko mususu na lingai peut-être ko bosana ya motuya ezali bilan ya ndeko Adolphe Muzito en tant que premier ministre na primature omoni bandeko nyonso oyo bakitani na ye to bani na ndeko Matata Poli tozuni ndeko Chibala tozuni ndeko Badibanga bango nyonso mama tolingaka bango mingi basa ba congolais lokola biso mais ce que tali bilan na bango na primature ezalaki ya malamu te ya moni ba congolais batikali na image ya Adolphe Muzito en tant que premier ministre ndenge franc congolais ezalaki stable ndenge salaire na bango ezalaki équivalent 92 000 francs ezalaki équivalent à $100 mais lelo oyo 92 000 francs na bango wana bazoko bakozwa yango mais na moi ya lelo ezo représenter kaka $50 omoni que biloko nyonso to wana ezo sala ke bandeko bakanisa katango nyonso Adolphe Muzito pe vulgairement awa na epa na biso na Kinshasa bazali ko non na tango Adolphe Muzito mbongo ezalaki ko surkiler mais lelo oyo depuis akenda to moni ke mbongo ezo surkiler point d'achèvement effectivement a réussi ça qui point d'achèvement to azwa ki annulation mais babika c'est justement na point d'achèvement wana intérieur et justement na point d'achèvement ba lobi mwanya munya mwezalaki wana mbongo belé ebimaki kotaki pe na ba poche na ye bandeko ba critiquaki makasi ebela bandako atongaki na Kinshasa mobimbawa ba musu basala enquête balakisi biso bandako yango ba critiquer ya ko kopesa ba leçon te po ya zaki kuna pe akoka pe ko sala makasi te ndinga lobaka lelo na ba tribune wana apesa baninga musu leçon musu balobi non akoka kopesa baninga leçon te maman ya liboso po ya za libanda siko oui ya liboso ezali que enquête wana nani asala ki yango parce que ti lelo na niveau ya parquet na niveau ya justice parquet atikali couper sa résultat ya ndenge lobby enquête mon côté que voilà ndeko Adolphe Muzito aza na ba mapango tsongolo tout ça etikala ko zomonter tozaki ko zela effectivement que rapport wana ya po a kende devant ba cours et tribunaux a samba a présenter ba moyen de preuve na mais totikala ko mona yango te conclusion ya parquet ezalaki que et makamunyo so bande ko azaki ko lobana ezalaki lokuta ezali ba adversaire politique lokola bazalaki na somo ko banga ndeko Adolphe Muzito parce que bayebaki tango azalaki premier ministre le lengi a travaillé qui bazali comment que moto oyo soki to tiki est libre akozala akomata makasi lisusu koleka pour preuve yango yo moko tiko loba yango na ba sondage na yo na ba sondage ya ba congolais pe oyo tiko salama na États-Unis na ba américain to moni que bazo plébisciter to pe bazo congolais bazo voter toujours de Adolphe Muzito comme un homme politique où il a se distinguer par sa façon de faire la politique parce qu'en 2017 Azaraki élu l'homme politique de l'année Yami Balé et ça que bandeko oyo bazali koloba bongo eza façon moko ya koluka pour bomba na tango bozangi ba argument parce que politique il faut pas tout ça la kayango na mafinga politique il faut pas tout ça la kayango na kolukaka et pas wapi bandeko tokoki ko inisa bango moto songolo mais politique et sengeli tout ça la kayango na ba idée na kokitaka na terrain pour proposer makanisi ya malamu mais bandeko wana nyonso surtout ndeko Adolphe Muzito aza ko pilier ba tribune aza ko pesa makanisi na nzela ba tribune soki ba moni ke makanisi na ezali mabe na kati na ba tribune bango pe ba koma bala kisaki non voilà a eza mabe na kozo exemple moko moke ndeko na biso Matata Ponyo a publié un ouvrage na moko oyo alakisaki que non na horizon 2030 Congo il fallait comme émergent ndeko Adolphe Muzito lokola azalaka amoureux ya lecture lokola lingaka débat asombaka ouvrage wana na espace ya une semaine atangi pe asilisi ayaki kozwa conclusion que ezalaki soit propagande soit ezalaki nango kaka
que moto ayebi réalité ya mboka na biso Congo te ayaki obimisa tribune na ye je crois ezalaki 11e tribune epai wapi alakisaki que na 2030 eza illusion ya koloba ete tokokoma émergent apesaki bachiffre à l'appui ezolakisaki débat il faut tomema yango nde na niveau wana moninga akomi yo mpo okomi mpo répondre ye moninga apesi makanisi yo mpo obimisi makanisi même likambo ya tribune yango abatozongela makambo ya candidature unique wana limakambo ya tribune wana yango ne basuspendaka ye na palu mpona abande mpe kolanda balini ya palu te est ce que siko asalaka yango ndeko Blanchard po oza na kati ya makambo wana ba université nino wana lobby vertical tout ça asalaka yango na cadre ya palu tout na cadre ya personnalité politique mama ya liboso eza que et basuspendaka ye mpona nini oui ya liboso eza que na moi ya lelo tozali le 9 mars 2018 ndeko Adolphe Muzito azali secrétaire permanent adjoint chargé des questions électorales wana ya liboso ya mibale ndeko Adolphe Muzito aza intellectuel aza élite et pas n'importe quelle élite azali un ancien premier ministre ya mboka na biso azali ancien ministre ya budget et tilelo azali nano inspecteur général ya finance omoni que na ba atout topé l'expérience nyonso tuye a accumulé na misala o tu na tangi wana akoki kofanda quand même niete et sengeli na ye apesa makanisi na ye apesa conseil ala kisa parce que aza moto il peut ça qui ba erreur tant on va publier ba tribune na ye a reconnaître que voilà awanga na bunga kinzela mais ba ninga o bozali ko ya bo ko ya lisusu na libulu wana te et singeli na biso to tambola nde lolenge wana so ko moni ki alobi mabe yo po ye lobi non awo lobi mabe mama to mona ka yango na ba na mikili oyo bandeko bazali ko tala biso na Belgique pe na ba Europe un peu partout ba ministre ba premier ministre ba kambi ba président de la République o ba le kaka ba fandaka niente so ya moni ke likambo ezali malamu te na mboka na ye en tant que leader en tant que bon ba suspendaka ye pona nini kasi oui ba suspendaki ye to ki kozonga lisusu na débat wana te ba suspendaki ye pona ba raison oyo ba evokaka na époque wana mais lelo oyo ba comprendre que ba raison yango ezalaki nango penza malonga te yango moni na bandaki na parcours ebisa yo ke lelo azali secrétaire permanent adjoint chargé des questions électorales année aux alliés électorales mais va pesi yango na maboko ya ndeko Adolphe Muzito ezali ko lakisa que azana confiance totale ya parti na eko banda na likolo kino na ba militant OEAC alors ndeko Blanchard tolobaki makambo ba alliance banini c'est là yo en tant que analyste est-ce que lelo yo opposition bako sangana penza liboke moko pe ba pona candidat moko na élection est-ce que c'est possible est-ce que bakokoka to opposition ezaka lelo basangani moka quelques jours après bapesi bamsu mbongo bamsu bakabwani est-ce que c'est possible bon maman moni c'est vrai awanga na mingi kolobela ba tribune ndeko Adolphe Muzito na ba idée na ye mais na kokite ko s'empêcher ya koloba parce que moni lelo oyo Congo ezali mboka na biso et sengel na bandeko o bazana opposition eza lisumute ya kotala parce que moni lelo bat basalaka tout ça la kabiso surtout erreur moki ya koloba non voilà ngai ndeko Blanchard na sa candidat président de la République ngai ndeko Songolo na sa candidat non avant on se prononcer aux à la candidat banda par kola ki sabato parce que élection eza nango kaka moyen mais pour na moi ou utiliser moyen wana il faut la ki sabato ozana provision nini ou ko permettre bato wana ba pesa yo confiance ou utiliser moyen ou ya bango wana pour okomana fonction wana pour et permettre au salle la mécanisme donc bandeko esengeli tocha sur table ba projet ba idée vision nini tozana yango pona Congo pe totali vision to pe idée o ezali ya malamu pe to poni yango to pe si chance na moto o azali porteur ya vision na ayeba na kokamba ezali péché te que na niveau ya opposition bandeko bandima ko sangana ko désigner un seul candidat topé candidat unique malheureusement tout le monde a yango na niveau ya politique na biso ezalaka rare ya komona eke bandeko bandima ko pesa chance na moto Songolo par rapport ya makanisi na mais ce qui est sengeli topé sa conseil to kosenga na bandeko na biso o ba moni que sengeli bazana ba vision ndenge moko ba kendenzela moko ba présenter candidat na bango yango ndeko patriarche secrétaire général ya parti Lumumbiste unifié a salaki na déclaration na asengaki te ba parti à gauche ba sangana pona ba désigner candidat moko pe
candidat wana yende akozala porteur ya ba espoir ya bandeko nyonso surtout ya gauche wana yango moni tango parti lumumbiste unifié azali ko fédérer azali ko ndima ko kutana na bandeko ya ba MLC pe bandeko nyonso ba solola c'est parce que idée ezali ke to converger biso nyonso surtout vers idéal wana ya ko kutanisa bandeko nyonso surtout ya gauche bandeko nyonso surtout bazali ba socialiste pe ba nyonso surtout ba moni ke bakoki ko apporter soutien na bango na vision wana ya gauche po ete to ebana ko gagner ensemble ba élection donc ezali mabete soki bandeko o bazalaki lobby na opposition bandimi lelo ko sangana pona ko désigner candidat unique et kozala malamu mingi parce que faut pas tozala pe na ba candidat ebele koleka parce que ba voix na biso faut pas tout panza candidat o bazali na vision ba o bazali ko mema projet ya malamu pour l'avenir ya ekolo na biso ndeko Blanchard to ko sukisa likambo ya bangombe et monana hikuna na ex-province à Bandundu gouvernement est indi bien sûr délégation kuna mais to mona kinde ko Adolphe Mozito yi moko akei kuna komeli gouvernement awa bande ko mingi balobeza ki a saleli yango propagande makasi récupération politique yebisa biso nano avant ko lobela makambo wana nyonso bino bozaki na kati ya délégation na ndeko Adolphe Mozito bomona ki nini na province à Bandundu. Merci maman na motuna na yo moni. C'est vrai, les lots bateau, il y a un moni na lobaki na mboka na biso. To mesana ki mingi na politique wana ya ko luka toujours ko sala ka bakuba, ko luka toujours ya ko monter ba stratégie moko pona ko déstabiliser baninga, mais biso na ndeko Adolphe Mozito, université populaire pe makanisi nyonso surtout ya zali ko tia en place ba tribune. Tozali ko senga, to pe tozali ko bunda po ete to ramener débat et idée débat ya makanisi na ekolo na biso awa esengeli na confirmer pe na loba ete ndeko Adolphe Mozito effectivement akitaki na Kwango pe akitaki bongo na Masimanimba bipai wapi ba ndeko na biso ba yaki na bangombe na bango pe awa esengeli na loba eke ndeko Adolphe Mozito soki asalaki déplacement na c'était sur demande ya base bandeko na biso ya Kwango bandeko na biso ya Kwilu na Masimanimba ba bengaki ndeko Adolphe Mozito en tant que député parce qu'azali député national esengeli na bandeko ba yebaka yango akende kotala boni makambo wana ezalaki koleka pe ndeko Adolphe Mozito azalaki député to pe personnalité politique ya liboso oyo akitaki na mabele wana pona ko s'enquérir na situation wana tango akomi sur terrain to accompagner ki na ye na délégation to mona ki effectivement était bangombe bayaki ya ebele na mabele ya Kwango pe ya Kwilu précisément na Kenge pe na Masimanimba ya mibale to mona ki était bazalaki accompagner bangombe wana bazalaki accompagner na bandeko basusu alors tango to komi na terrain to ju version ya bandeko na biso ba autochtone ba population ba kolo mabele ba pesi biso version na bango que voilà ba ndeko wana ba yeto ebite so ba uti wapi bazata na mokanda mon côté mais ba ngombe na bango ba ye awa bazali ko panzela biso kutu bilanga na biso tout le d'accord autre qui version à population très souvent peut-être en population pezalaka na ba émotion na ye to yoka quand même ba kondi to ki kota la ba kambia ba territoire ba gouverneur to moni que ba ebisi biso version mosusu o ezalaki contraire na o to soki pa ya population non ba to wana bazali na mikanda ba eza reconnu officiellement to bon au lieu to suka awa ndeko Adolphe Mozito c'est quand même une autorité c'est quand même une personnalité et sengeli tetango akozonga na Kinshasa aya ko tâtonner to kititi e pa yoapi bandeko wana bazalaki na bangombe na bango to tuni bango mituna to bandeko to moni bangombe kitoko minene beleo na maseke minene oyo boyena bango awa mais to lingi to eba boye ndenge nini ba bino to yeko sala commerce to yeko teka tout ça to boye ko teka mais est-ce que vous umi kanda bandeko ngo baza ba congolais to baza ba oui ba ebisi biso que ba uti na Uvira wana o naza koloba o ezali o bango ba ebisi biso ba bino touti na Uvira toyena bangombe na biso toyeko teka a po toyoki ete awa bangombe teka makamalamu mais esika wana esengena loba ete bangombe o bango bayaki na yango bayebisi biso ke baza koteka yango na ba $1000 na ba $1500 mais bangombe oyo ebotamaka bakolisaka na bakwilu na bakwango kuna etekamaka nango na ba $700 na ba $500 sikoyo kokamo ezake bango bauta na bangombe kuna baya nango na prix ya cher koleka bakolo mabele ezalaki moi kokamwa mingi mais biso to sukaki na kosala constat ete bangombe ekomi na mabele wana ete bandeko bauti ndenge balobi na Uvira
pe baye na mosika plus de 5000 km kaka pona côté Kabangombe pe balobi baye na nzela ya makolo siko bino bozalaki wana ndeko Blanchard bato wana penza baza ba congolais ya solo mama biso tokokota na polémique wana te parce que moni tozali kokana kokende na ba fonction na ba responsabilité ya minene esengeli na biso pe tozala ba responsable ndeko Adolphe Mozito en toute responsabilité alobaki ok lokola na zwi version na bino na zwi version ya ba population na zwi version ya ba autorité locale il faut na koma na Kinshasa na kutana pe na ba autorité nationale de tant to koma ki Kinshasa le 12 février ndeko Adolphe Mozito akendeki kokutana na ndeko Bruno Tshibala wazali premier ministre na biso to accompagner qui est na délégation to komi kuna ndeko Bruno Tshibala eloko ya liboso ya bisi biso que non ndeko Adolphe ndenge oye esengeli oyeba ete ba ministre mosusu ngana sina tindaki bango kuna liboso ete yokeni to kamo ete lobi ah bon utindaki ba ministre kuna biso totali biso tolongwa Kinshasa le 4 février tozongi Kinshasa le 8 février toki kutana ndeko Tshibala le 12 février alors ye lokola ebisi biso ki atindaki ba ministre mibale ya agriculture pe na élevage avant que ndeko Adolphe Mozito c'est que atindaki bango soit le premier soit le 2 soit le 3 bazalaki déjà kuna bazalaki censé kozonga déjà avant pour na basala e rapport mais biso to komi kuna maman na précisé le 12 tokutana ndeko Tshibala mais le 12 ti le 12 on attend biso to solana azwaki na nous rapport mon côté ya ba ministre wana mibale tomituni mutuna est-ce que ezali incompétence ya ba ministre wana to pe ezali eloko moko bombana ki na sima wana baboyaki koloba vérité wana to sukaki na mutuna ndeko Adolphe Mozito po abima pamba te asali ba recommandation na ya nga na sali constat bandeko babengaki nga kuna na sali constat et constat wana naza na pouvoir ya ko décider te ya koloba te ke eza ya solo to lokuta makambo balobi mais ngai na yeko senga yoka ya liboso tinda équipe moko kuna bakende ko sala mosala oyo lobi ke tinda ki liboso na biso wana ezali comédie parce que bon c'est vrai peut-être nga mutu na exagérer koloba ki za comédie alobaki bongote alobaki kaka ke atinda équipe mosusu parce que ba wana ti le 12 to comment ki on a rapport ezaki te c'est que ezaki vraiment bakende na bango tourisme Yami Balai, il faut vérifier l'identité à Batouana. Parce que la population autochtone, on se plaindre un peu de l'identité pour l'identité à Bandekoana. Yami Balai, Bazali ko ravagé ko baby sabilanga ya batu. Il faut que la ndenge nini bon qui ko dédommager Bandekoana. Yami nei aïsi bango aïsaki ndeko Tshibala été esengeli bozwa ba mesure oyo ko sala été et ça là mon boulot est cotaté entre la population locale na bandeko wana o balobi ke bauti Uvira parce que bandeko ba comment déjà na kanda pona kotala ndenge nini bango mo ko bunda na bandeko wana pona ko benga na bango na isika wana pe pona ko sukisa atali saki ete lelo oyo mobeko o ezali ko s'occuper na etali mabele la loi foncière wana ezali ko loba ete parce que maman esengeli to ba ete mabele o to fanda kana yango ezalaki na no mabele ya bakoko na biso tango mondele aye azui mabele akomisi yango ya ye tango komaki état indépendant du Congo tango aye ko céder tango toye ko zwa indépendance et ça a été mabele on a loko les aki ya ba population ya ba autochtone ya ba chef coutumier ezaki ya bango l'état tango e botami parce que il faut que ba communauté na biso exista avant que état ait existé tango état ait existé état lobi que non ngai na récupérer mabele ni surtout comme ngai l'état. Mais la loi foncière, on a ezali koloba na disposition, je crois 389, ce qui na mémoire n'a trahi, était l'État, bien que la loi o ezali, mais il faut président l'État central a soit ordonnance moko o ça a été akabola ba terre domaniale, c'est-à-dire mabele o ya l'État, na mabele ya ba communauté locale. Pour couper ça va un peu moins droit na bango ya koyeba ndenge nini bakoki ko solola na bato lokola ba wana soki baye mais kino na mo ya lelo ordonnance wana etikala kozomate ya moni ndeko Adolphe Mozito alobaki esengeli l'état abundana asala ete mobeko wana ordonnance wana ezwama pamba te soki ordonnance wana ezwami et couper ça moi kimia ba ndeko ba population locale ba population autochtone ba mo ba koyeba ndenge nini bakoki pe
kozwa ba décision sur ba mabele oyo ezali ya bango pona koyeba ndenge nini bakoki ko négocier na bandeko oyo bakoki koya pona bakambo lokola ya ba commerce donc tala un peu na mokuse lolenge nini et donc bosuka ki ka wana na démarche wana bosuka ki kaka wana te maman ezali tango lobi kaka wana ezali lokolo minimiser démarche to sala ki ezali démarche moko responsable oyo ata moto et lelo yo kasi suite ni bozui suite effectivement place na ningaki na chité ya mwana et là qui sait que démarche na biso ezalaki na tina parce que après passage na biso tout le monde de Kotibala ayaki ko tinda délégation mosusu oyo ezalaki composé cette fois là soki na 6 ministres nde bayaki kozwa quand même ba mesures conservatoires lokola o bazuete bangombe nyonso tout bakende kofana na Bukangalonzo bien que tout le monde a un peu ezali kaka moi malamu mingi te mais du moins ils a quand même moi début à solution pe balobaki il faut pas dédommager ba population ba autochtone oyo bangombe et ravagea et donc de omozito azoza susu ba téléphone te uti ba ndeko wana ke bangombe musu bazali ko ya bandeko musu bazoloba bazobenga ngo envahissement ya mboka ba ndeko ba étranger mais bino tellement palupe linga ko loba mingi te ndeko mozito pe loba rapenda clarté bozo banga ko loba ke bato wana bazaki na identité bazaki ba congolais te bozo lobaka na sima ba population que il faut ka ba vérifier identité na ba non maman omoni c'est vrai to ki ko condamner ba population te o bazo lobaka bande ko ba za ba étranger to ki pe ko condamner bande ko o bazo lobate que voilà bino bozo lobate baza na droit na bango parce que il faut ba loba mais biso le plus important nga na lobaka ezaka ndeko adof mozito tango azui mbela ya bande ko ya kenge pe mai masimanimba akitaki mbango aumela kita kiti atali asali constat asuki wana te aye asali rapport parce que les autres qui kolobaki baza ba rwandais les autres qui kolobaki baza ba suki nani mais mutu oyo asengeli kopesa biso confirmation kopesa kosala ba enquête pona ko apaiser biso ezali kaka l'état ya monde ko Adolphe Mozito alingaki te kokende na ba polémique wana rwandais burundais congolais non asenginde na l'état kita tinda ba enquêteur parce que l'état azana ba service nyonso azana ba service ba DGM azana ba service ba ANE azana ba service nyonso tout oyo esengeli a actionner à mettre en mouvement pour être to joie version ya solo oyo ko sala ke to fanda kimia parce que ce qui to version ya solo ya l'état te bandeko wana ba sala na torte ya ko concilier ko pesa bango ba identité nyonso tout o bango balingi rwandais ugandais ndenge balingi ya omoni biso to boyaki kokende na lombangu ya koloba ete bandeko wana baza na identité songolo tosengi nde na l'état asala mosala po ete l'état ayebisa biso soki bandeko wana baza na identité nini donc mosala oyo ndeko Adolphe Mozito asalaki ezali mosala ya monene oyo na nsima na ye mpe tomoni badepute mosusu bakimaki mbangu basali badéclaration ezali malamu mais le plus important mpona biso eza ke tosalaki mosala mpona intérêt ya bacongolais mpona intérêt ya mboka mpe tomoni ndeko Tshibala atako na retard mais a joué quand même décision ya kotinda bandeko wana po bazomona ba mesures conservatoires ndeko Blanchard Mongomba tokomi penza na suka émission na biso télé Tchango epesio maloba soki faut yebisa ba congolais ba kolanda yo à travers le monde oyebisa bango nini bandeko ba congolais bazali kolanda biso à travers le monde na nzela ya télé Tchango parce que toyebi ete télé Tchango elandamaka mingi biso moko tozalaki na topalpaki yango tomonaki preuve na yango na koyebisa bango kaka ete il faut to continuer kobunda mpona mboka na biso parce que ndeko Adolphe Mozito alobaka eloko moko c'est que eza na babitumba misusu ya minene oyo bikolo mosusu babunda mpona kozwa baliberté na bango mpona se développer mpe mpona kokende likolo peut-être biso nanu tobundi yango te yango moni lelo oyo chaque fois ezozalaka ke toyokani ete tokotisa démocratie alternance na mboka na biso toviole mibeko tokoti na transition toyokani tosala baélection tosala tozwi accord toviole accord donc moni ke toza nano na bitumba ya kosala yango moni bandeko bacongolais faut pas tomilela mpona situation wana par contre esengeli totelema tobunda parce que eza ekolo na biso kobunda awa elingi koloba te ke tozwa kaka masasi kobunda elingi koloba ete topesa makanisi na biso topesa baide ndenge bandeko bacatholique bazali kosala wana tosala marche par exemple mpona kosenga respect ya texte tosala bacontestation bamouvement citoyen bacorps intermédiaire basyndicat baassociation esengeli existe ezala po ete soki bango bazali kolakisa bai politique te bozali kobunga nzela omoni ke bapolitique mpe bakosala keba na barevendication na bango kosala ete mboka ezala mboka makasi mais soki tozali kaka komilela tozali kaka kokanisa ete
bakoya kotikela biso nyonso tu ndenge balobaka na plateau moko ya or tokozwa yango te esengeli biso mo bacongolais totelema na diaspora epai bandeko bazali bakoba na kobunda bakoba na kosala pression biso awa na kati tosala pression tobunda po ete mboka na biso toyeba na koimpose bavaleur ya démocratie toyeba na koimpose bavaleur ya barespect ya batexte ya état de droit po na koespere lobi tokoma Congo moko oyo ekosala ete olie tobimaka kaka na bamboka ya bapaya pe baya epai na biso ndenge tomonaki yango na bambula oyo eleka baétudiant baza koya kotanga na bacampus na biso mpe bongo na bongo donc na mokuse eloko tokoki koloba yango wana. Ndeko Blanchard Mongomba totondi obotondi. Merci mingi na télé Tchango pe tokanisi ete eza invitation ya suka te soki boza na besoin na biso chaque fois tokozangisa te koya koyanola na mituna na biso. Voilà, émission la biso ekomi penza na suka bolandaki penza na molai nyonso toyambaki mpona bino maître Blanchard Mongomba wazali un des communicateurs ya batribune ya ndeko Adolphe Mozito pe cadre na kati ya bauniversité populaire ya ndeko Adolphe Mozito azalaki ancien premier ministre na mboka na biso na ye tosololi makambo ya bangombe ya kitaki kuna na bamicro na bacaméra aye mpe ana gouvernement eske ezalaki récupération politique te en tout cas ndeko boyoki alobi ezalaki récupération politique te ezalaki nde na kati ya cadre ya mosala na ye mpo azali élu national akendaki kuna bandeko babengaki ye kuna yango akendaki mpe korépondre na bapréoccupation na bango tolobi mpe makambo ya baélection tomoni yango ekoza eza impossible te alliance esalama entre PALU MLC na Front pour le respect de la constitution mpe balobi ke nzela eza ya kofungola bacontact ekocontinue po ete bazala mpenza elongo baélection elongwama soki bima ya solo bakoki kosala unité ya opposition po ete motu moko aponama epuis abima na présidentielle alternance ya solo esalama ekoki esali nango mpe mabe te soki bazali elongo. En tout cas botikala connecté na chaîne na bino po bainformation eza ebele sur Télé Tchango en direct na Kinshasa.